en temps, mais de temps en temps na bazozwa ba temps libre neti je serai toujours là. Donc euh, ah, olandi nga lisusu na eh, yo olandi nga ti awa outi na Facebook oye ti awa olandi nga ti awa olandi nga ti awa olandi nga ti awa eh. Bolingo nde ekumbi yo epai ya mwasi ya ndumba olandi nga ti awa eh. Yesu bolingo nde ekumbi yo epa na ngai Yusubeze olandi nga ti awa eh. Bolingo nde ekumbi yo na moto azangi ntina olandi nga eh. Ba mosusu Nzambe bando asala bango na Afrique akoma na poto atikali bango mais nga ti na poto Nzambe azolanda nga ti awa yaya na ndo aluka visa poto nakomi na nga na poto na vandi mais Nzambe azolanda nga pe ti tala donc azolanda nga kaka oyo na poto azola donc partout Yesu okimo wapi okanga pe biso Bon, aujourd'hui, juste je suis là. Retournons de Babaka à notre Mais pourquoi wifi ya ndako ezobege? Pourquoi ça fait ça? Vraiment redémarrer dans le téléphone, peut-être. Peut-être, peut-être, peut-être. Bon, en tout cas, hier, euh, euh, nazwaki ntango ntanga bamessage, c'est presque tout le monde qui m'a appelé. Quand je dis presque tout le monde, donc c'est que nazwi baappel plus de 50. Euh, mingi mpe na répondaka difficilement, non, bamessage na bino nyonso ekomaka, batangaka bamessage. Bolingo to kitoko peta ebe nyonso, je te salue, maman Lautite. Donc nazwi ba message puis natali na ma page polemique wana page na biso nzamba ba page donc makambo mosusu soki batia na la mama te soki oleka kuna te e basokola o banika yo nzambe soit tia no tioko ata lokwa nga peut-être la mama omono po so oza flou pe eh ye pe oza flou po amono pe oh seigneur Ba fille na ba garçon ya flou bofinga ya mama te po a poste yo nde faut osopama na mayi ya lupemba neti ba biso boye neti ba bino bongo eh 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 la mama pe alata amonana na manette pe alongola vie claire pona posono chanter ça va nous prendre du temps et tout la mama aza pasi tonga elle ou il la mama Ara el, ara il. Bon, lelo nasali video oyo nazwi ba message namoni la mama poste que non euh, nièce na biso nièce internationale ndenge la mama mpo ye so alobi etikali bongo tolandaka biso nde la mama alobi nièce internationale na biso à répondre na ba rumeurs à clasher ok là maintenant je suis vraiment obligé ya kosolola lelo eya mambo oganga te eya mambo ofinga te ya nini te eza juste moto ya moto na mosala na osala nga naza mama YouTube quand il y a quelque chose na YouTube il faut toujours nayaka po ndenge nga naye boye après nga bomona ba analyse esalama ba temps de réponse mais bomoni depuis lobi na butu nzembo arite ebimaki nano moto asali analyse te nano moto alobi te parce que au numéro uno la mère de la Chine s'appelle le même nano alobaki te donc nde nano alobaki te napesi te nano makambo te mais là nazopesa siko makambo ozwaka même temps ya oloba olobeli na YouTube osala ba droit réponse osala ba analyse et permettre pe que YouTube afuta bino de toute façon nazo aider bino donc nazo aider bino nga na oloba bino bo répondre nga bo clasher bosalisi nini bosala YouTube afuti bino donc mpona nga je serai béni parce que c'est grâce à moi, c'est grâce à mes paroles, c'est grâce ya makanisi na nga que je porte devant vous et ça me fait plaisir pour ça. Moi là, je bénis le Seigneur pour ça. C'est nalobi message elekaka directement. Nice. Ok. Naye mpona Ruth Misambu. Ruth Misambu, nga nasololaka nao lokola grande sœur na yo nazwaka yo mpenza leki ya famille parce que je connais très bien obabaka que son âme repose en paix ta mère maman sœur Marie naza parmi bafille oyo nalata elamba ya sœur Marie na parmi bafille oyo natiaka mbelo ya longoli na motu. nga natie, abimisi parfum na ndako, apesi nga, napakoli. Naza vraiment parmi, soki aza na bapetite na mokili, atika bapetite 5, en tout cas na parmi les deux premiers. Nga akota na chambre na ye, navanda likolo ya mbetu na ye oyo alalaka, mais na ndeko na ye te. Donc mpona olobaki ando considéré nga, nga soki namona makambo non, esalaka nga mpasi, parce que je me dis, place aza, soki azotalaki aida bato neti babiso tozalaki baleki ne te, tozotala mwana na ye ndenge azokende, tozosala eloko te. C'est comme si na part na biso tobima baingrate, surtout que nga, moi je m'en fous oyo bato koloba: "Karine, tika mwana bato ya Karine." Moi je m'en fous de ça. Bolingana na Manix ou pas, etali ngai te. Nga problème na ngai ezalaka ozala na bonheur, parce que ezala esengo kozala na kimia kete. Sœur Marie atikela ye biso mwana, mwana okende nde azoévolue. À la base na yangi na biso rite, bafan wana omona na chaîne YouTube wana ya yo, baa bafan na yo te. Toza bafan na sœur Marie et tozo appuyer yo mpona sœur Marie. Alors il faut salaka attention na baparole. Soki naye kosola nao lelo, parce que nga mo Karine Mokonzi na baronne, naza témoignage. Rit, omoni bafan oyokaka wana, oyo omonaka te, oyo ozomona baokomante wana, bango nde bakoki kosala rite misambo batongoli yo kaka bango kanda. Ozomona bango te wana. Soki sikoyo babi baboya rite, yaya, okobimisa banzembo, osala baclip na bahélicoptère tota te, ozala na ba 19 vie. Alors sala attention. Nzembo wana osali mpo répondre banani? Bafano wapi? Rite, ata babaka l'amour est aveugle. Mpo na nga kutu, je crois la fois dernière nasololaki na kombone nani, nabosani la fille, nayebisaki vaut mieux kutu nde babaka: "Gardons silence, l'Éternel combattra pour nous." Il fallait garder silence. Omoni makambo nyonso elekaki, il fallait ogarde noka silence. Bato bao se poser baquestion: est ce que ayokeli biso to ayokeli biso te? Eza nzembo ya kala, eh? Namoni bokoma bacommentaire wana, okoma nao natanga, parce que là biso mpe batiola aire moko mpe boye. Vous avez dit quoi là? Ya kala ou pas? Parce que nga nazalaka esu connecté te na mobeleka na YouTube. Oui, nani? Ah, eza nzembo ya kala, asali nde clip. Ok, très bien. Sikoyo to analyse clip. Avant osala ye clip te, aye kosala clip na makambo oyo mpo ebima lokola réponse ya makambo oyo. Sikoyo na analyse na ngai na expliquer, parce que là je parle naosola na rite. Rite, ngai nakosola nao na kuzu te, na téléphone te, parce que même so nasoli no na kuzu na téléphone, bato baoyeba te. Nga mama nanga nyonso na vivre na vie ya transparence en fait. Donc nasola na yo, bato bayoka. Mpona koloba que peut-être ocalcule temps mabe ya obimisa na clip, parce que obimisi bongo, ochoquer bato ebele, ochoquer bato ebele. Nga mo Karine Mokonzi, témoignage, bafan oyo namona te, bazala nanga depuis 2014 ti lelo, toa na 2020. Mais mibali oyo nazalaka na bango na 2014 ti lelo, tokabwana kala, babosana nga mpe nabosana bango. Tu imagines omoi kote na keno. Donc mpona koloba nde baba mobali ambetokita lelo, boza bozoseka, oui, tout va bien. Elobi ah, eza nzembo ya kala, mabakisi kaka maloba avant clip. Eh, maloba wana répondre nde biso. Osali bien, mwana sœur Marie. Yango nde na maloba oyo abakisi yango, biso sikoyo toyei kocontinue. Rite, bafan wana bazala nanga, eya na motu, eya na bato bakoki kopesa esengo koleka bafan te. Et surtout que plus pire, rite, yo oa na carrière te, outi kobanda. Parce que na ndenge mabe te, ngai na pire petit sœur Marie, mais soki bayebisi ngai nayemba nzembo no moko, rite, en tout cas Nzambe alimbisanga, nayebi ata kapela nzembo no moko te. Mais ya mama na yo, donc toyeba batitre te, mais na motu na maloba, nakota baaccent ya bavirgule, nayebi. Et soki naza abonné na chaîne non, eza te mpo oza rite, eza kaka mpona komba misambo wana, parce que je me dis que c'est ma sœur. Donc soki naa na mbongo opio te, nazala ata abonné, nabakiselako bavie na Aimaka biloko na yo, c'est juste ça. Et neti nga boye, soki bama bina longwa, na longoli j'aime na nga, nayebisi pe ba la Chine ba se désabonner. Neti o comprendre que bato batalaka biso bazalaka bazoba te, baa na miso pe na matoyi, bayokaka pe bamonaka. Alors kokomisa ba fan to nziro te, epa ba fan bazalaka star te, epa ba fan bazalaka star te. Nga nazala ndakala, ba fan oyo bazwa nga ndakala na maboko ya ba fan, nakoma libundu na maboko ya ba fan. Naya poto sans visa, Dieu m'a fait grâce à utiliser ba fan nanga comme instrument, à utiliser bango tellement puissant, donc à utiliser bango puissamment en fait. Donc à travers bango nde naza oyo naa lelo, nakoma na poto. C'est facile koloba, mais kokoma ngo omoi nde nalobi yango na seconde, c'est facile eleki, mais kosala yango ezala seconde te, ekozwa 2 ans, 3 ans. Nakende États-Unis, barefulanga bafan oyo bazala nanga pere na olela na ye poto, bafan oyo bazala nanga na poto, oyo bamininga naovanda na ndako afa na balukeli nga bango, bazala nanga kaka, bazwelanga ndako ke na fin du mois mbongo ofuta ndako eza te. Omona bafemme, bahomme marié, bafemme marié, bamisusu bayaya mpe baleki epa na nga, mais Karine, mbongo naa na 500 te, mais natindeli mwa 200, mwa 300. Basali yango pendant combien temps? Na ndako na ndo futa na se 11 mois, tu t'imagines, 1200 € par mois pendant 11 mois, calculé, euta na poche ya papa na nga mokonzi te. Banda na ya poto, ata grand frère na nga moko te, ata grande sœur moko te, mokonzi oyo olobaki azwa 10 € akabilanga aza te. Mais na bafan na nga, nalataka, naliaka, naa na poso kitoko. Nazwa matanga ya Didi Mokonzi akufa, bamama autorité babimisa 500 €, 500 € pour la cotisation. Bana membre, n'en parlons même pas. Donc mpona ere baosala nyonso wana, c'est parce que balingi nga, donc baadopte nga koleka na femme. Ere naona bafamille na ngai, ya na ngai Gi Mokonzi aka na poto kala te, omoni na libala na ngai poto mosusu, bamisu bayeba Gi Mokonzi te, po ye mutu aremplace papa. Mais banda na ya poto, ngai na ye Gi tomonana une fois, akabilanga te 1 euro te. Mais naa na bafan so amoni nga kaka boye sensible, moi 200, mami, moi 300. Donc mpona kolobaki devant bango, yango ezalaka soki kaka balobi i nayaka ti kolelela bango awa. Nakutana na palala, asenganga bapardon, nasala video, la Chine etomboka, nasala video ya kosenga bapardon, nalela bato, nasenga pardon na bafan oyo ebele. Tomonana te, tomonana kaka internet. Donc mpona koloba, naolinga nalakisa koteni fan akokokee na yo. Bajackson wana akufa, azalaki star ya bafan na ye te, epa bafan ne ayaki lokola domestique, parce que bango basalaka biso tozala baréponse wana to baclash wana. Yo ozorépondre banani? Mwana monde ya musique okoti, oyebi yango nde ezalaka te. Eza monde moko eza glissant que kebo koselemuka. Rite tokobosana yo po Rite oza na nzembo te, oza na voix te, oza na succès te. Oyo nyonso oza nango, c'est grâce à ta mère. Alors protéger yango. Biso bato tolingaka mama na yo, tolingaka yo. E soki okomi kochoquer biso, tokopesa mokongo, Rite, mpo biso toyebi na biso yo te, toyebi sur Marie. Oyo naosala eza part na nga, peut-être ekozala parmi bavideo na nga suka, parce que ere nayoki, nazwi baappel, namoni na mama poste, nazwi bani. En tout cas, ça m'a choqué que ti ozwi temps ya kobakisa baparole na nzembo, osigne bato. Rite, oza na likolo na liboko ya kosigne. So obandi rando na bafaux compte, Rite, okokanga bapage na yo te, chaîne YouTube wana na bafacebook okokanga. C'est chaud, eyaka mabe. Bongisa langage, maman, bongisa. Même mpo olonga na bitumba, il faut yeba ennemi na yo. Bato oyo olingi ozwa neti binemi, osala face na bango, baa bafana, ozomona te, okolonga ta. Okolonga nde nini? Obunda na moto omona te. Obeta moto, ifo omona ye ke ndenge aza mokuse boye, na obete double, ndenge aza boye, nakangele koto yo. Bato oyo olingi otelemisela bandoki, Rite, ya bato omona te. Alors oyo naye kosala, naye kobendo matoi, parce que na comprendre kaka na baconseiller te. Nayebi te présence ya tonton Désiré epano eza présence na ye, nayebi te, nayebi te conseil nini. Pasteur na bino Mangembo, nayebi ntina na ye te, kaka kolata chemise ya bleu ciel, kowelela kozwa enveloppe na masanga to nde masanga nde mpo oyo okomosala. Okomi na posa soko ofingisa nde bato, mpo bato nyonso baa pembeni no, ofingisa bango, otali ya kofingisa mama ya bino. So ozalaki ata mwana aza na motema, olingi oyoka ma modele mama na oti ofingama kaka mpona présentation na pamba, okokita ata. motema makasi Ruth. Motema nini yo oza nango? Nga naa na motema makasi nasalaka ba rando mais pona likambo soki kombo ya mama na nga ekoti voix mama na nga natikaka nionso parce que mama ba changeake te. Oko changer ba camarades 1000, oko changer mibali 1000, oko changer ba ndaku 1000, oko changer bilamba mais maman azalaka kaka moko. Il fallait oyoka ata mawa kaka nde ba finga ye mama na yo soki oza penza mwana wana makila na mayi na nzoto wana motema pengo ata mama na nga akufa na omona nga esu te nasali eloko moko mokili etelemeli nga mama na nga afingami mpo na yango ata na garde ata silence zela mpo nga koloba avec ba preuve omoni nga moto arando Ruth heure nalobaka na kosa te nga nalobaka na kosa te je crois na page Facebook na nga naotaki ko témoigner nabi ke nga na ngai nazonga te nga Carine naye poto heure babengani nga na ndako nakoka obetela bato lisolo te tellement nayaki humilie c'est tout le monde qui m'a insulté na internet mais heureusement la Chine ezalaki mpona ko défendre nga bayebisanga Carine ozala calme tozozwelo ndako tala koki bafani baketalaka babi tozwelo ndako mami ata bozweli nga na okovanda na poto nazonga jour nga nakutani na mama présidente maman Denise atinga Carine ça va na poto neti maman ça va qu'est-ce qu'il y a nameki ko expliquer maman abi nazokende non peso mosala oyebi moto aloba nanga bongo première dame rita tozoyoka lingala po ta mosusu na Londres na lingala elekaka te mais je crois koyoka mama alobi na okeno nayebisi maman ya pas de problème mama ayebisi nga soki olingi nakende okende nga na voyage elobi na 6 heures tokendela moko ka ndenge oza boye esanga lokola liboma nayebisi non mama kende nga nakanga kosolola na mama na nga et puis se funa na bino Orlando maman Denise ayebisi nga abi ok lokola olanda nga naobenga ambassade ya Belgique kende lobi bapesa tenani moi mama naoloba tala tenani otala na date omona kote fana okomema motala kozanga koyoka ebomaka tala tenani na nga tala na ane nini basalela nga tala na date nga na ye poto le 6 novembre 2018 nde nga na nyati poto le 6 novembre 2018 tokotala tenani ye okotala eza na mwa nini eza na date nini tala te nakoma ye na niveau okende ambassade nazwa te nakoma ye na suka mais tala importance ya koyoka koyoka eleki nyonso mama tika eleki nyonso botanga la Chine bomona bien soki boomona makambo boomona bokomelanga na commentaire mpona monake boomona bokomelanga na commentaire oyo bomoni na se wana bokoki komelanga na commentaire s'il vous plaît botala kote bakomi na bic bomona te maman qu'est-ce que je vais faire là Nzambe soko bomona na osala ndeni yo natia yango boye ah bomona boye ça va oui bomoni 2019 hein namoni bamosusu bakomi oui bamoni 2019 bozela na biki wana na se bao bamoni te botala na suka 2019 si si tomoni 2019 voilà bako bamoni si bon wana 2019 zela tozokende tozokontinue malembe malembe ezalaki le 11 février 2019 tala na elongi na nga Rit tala tate na ye moni elongi na nga tala nde nayeki libundi koya mpo tosika omoni bato basalaka na ambassade bango bato basalaka na baambassade botala date nini le 11 février 2019 imaginez ke nakomi poto le 6 novembre donc nasali kaka décembre janvier février 3 mois pamba tenali yango na nga nazonga naki ambassade resi yango likolo bapesaki nakende ambassade bayambanga lokwa reine bazotuna Karine Mokonzi azwaki po mama présidente ata abengaki Karine Mokonzi nakuta bato molongo tozala na Gisele Zinda pio tokoti photo passeport photo oyo bakanganga ka ya la seconde photo passeport nalata kabo kabo ya sur place ka nde bomona nga nakokaka maquillage te ta nalamuki kaka nasukoli natia ata maquillage te ka boye mbangu basalela nga na 6 heures wana nabengi maman maman c'est bon. Mama ayebisi nga, maman presidente ayebisi nga ok, se preparer puis je me fais signe, nga naya dejà na aeroport na ke Kin. Et puis heure maman presidente alobi tokende Kin, oyebi ndenge nga te nga tokende na nini? Omoni hein, koyoka eleki nionso soki Nzambe alingi asalela mutu. Penza tokende na jet prive. Donc na ngai nakende na kati ya famille presidentielle en fait. Tala ngai kozanga mayele nabi maman, mais nga sikoyo eh pe nakomi sikoyo na Kin na aeroport baotuna nga ba nini, maman ayebisi nga oyebi ozo solola na nani? Tanga nao solola na maman presidente mais heure moko nao perdre. Atuni nga est ce que biso ozo solola na nani? Yo mata na nga vol okiti na Kin batuna oza na nga otuna oloba ata te ke na aeroport ya poto ozotuna na aeroport ya Kin? Nazongi mutu eh. Donc pona koloba heure wana nazongi nasolola mais nakoka kosolola na nga na mama te nao bayoki epa mama mama oyo naoloba Michel Omba ayebi yango na Betty Shako heure moko nalala epa ye Annie Embo heure moko nakolala epa Michel heure moko nalali epa Betty heure moko heure moko donc nateli nga na ye na Bruxelles wana Nayaki à l'aise te banda na botama nga Carine na bela palpitation te ezalaki ba liboso na mela yango maman na ngai abengi Annie Annie oza na ndaku Carine aza wana ye nao ya koyebisa ye te ye Annie abombeli nga nalali na chambre na sukili porte moyen de maman akoti heure na mona maman ya biso eh yaya ndenge nazonga nga kini nazonga bisaka okanga te po nazongela kini po nayebi deja ke ndenge nazonga nakende ngo asala na presidence makambo nyonso natika ndako na nga na kini biloko na nga nyonso eza donc Po namoni poto yango niongo ya misu na futi mais heure maman na nga aye namona mayi ya misu ya maman na nga eya lokola ba mayi ya misu oyo ya ba maman ya youtube oyo okitisaki pasi wana batu basali ba emission batu ba reclame oyo olingi o repondre yoka na yebiso nga namona mayi ya misu ya maman na nga nakoka ko resister te malgre nayaki na place ovanda te na otelema Nakoka ko resister te. Mama na nga ayebisi nga abi mama na nga tellement lela natali ke alongwa Bruxelles ake Verviers ye moko nayebisi ye ani nake otika mama na ndaku nakosala naye ata une semaine après nakozonga natika mwa bilamba na nga ndambu epai yani nasimba mama na likotoki oyebi mama na nzela azolelela nga heure nasimbi ye tokoma molayi mwana mama na nga aolela abi Carine okoma nazwaka oyo esi lokola mwana te okoma lokola leki na nga oyo okuti nga na bomoi okende otika nga na nani Yaya tovanda. Ozonga no kaka kini kaka pona na poto oza alaise te po oza na ndaku te vanda ata na nga na bi mama nga na kovanda epa na yo te mama obi te nako tika osalaka ba video na oza alaise vanda na nga na mona mama biso nde olela na lalaka mama biso atikeli nga mbetu na ye ye olala na se na lalaka so ekomi 6 heures na ndoka motema banda na botama na yebi palpitation te na ndoka et puis Heure oyoka motema bongo ba fan na nga bayebi okosimba kaka telephone boye ba message mami plage page eke wapi boyeba sera ngo bokoma nanu ah towuti musika ba oyo bazalaka ba sera ngo bakoma heure page youtube na page facebook bandaki ko bloque bokoma nanu Olali eh Donc bozo yeba eh Olali boye palpitation na 6 heures wana na lamuki mama mama motema heure nao loba motema na simba telephone boye ba message mami page eke wapi mami Facebook eke wapi mami mami okoti boye Facebook eza te ba bloque oke chaine YouTube ba bloque oke Instagram ba ba bloque nionso siko telephone ezo sonne Maman oyo asimbi nga motema. Mwana na bi mama na okoka te. Mama page na nga ba abonne na nga. Mama eh na okufa. Mama tika nga nazonga kin. Se nazo lela mama na nga etant que combattante. Mama na nga oloba okokufa te au nom de Jesus. Nga nakokunda te. Nakolela te. Naseka bi mama na okoka te. Na okoka ovanda te mama ba page na nga. Eh omoni ya na mambo mosusu sikoyo yo olelisa nga. Nakokaka kokanisa ba temps wana te. Donc pona koloba malgre ba problème wana ba fan bazalaki wana toujours kobenga nga mami courage mami tosala yo page mosusu te page na nga kaka mami oza wapi nakomopesa kombo ya mama bakomotindela nga bambongo moto ayeba ye te Mutu ayebaki te en fait heure naka devant ba fan heure nao mona ozo repondre heure nao mona osala mua maboko ozo sala neti mapeka nao tala nao loba eza nango yo te eza ke oyebi nde te mais soki oyebi nde te bato ba pembeni no ba meka ko conseiller yo parce que nao yoka mawa po nao mona nde kombo ya soeur Marie eke nao. Au lieu ata moto mosusu alimbisa kombo ya soeur Marie kaka yo mwana na ye ata ko balobi diable yango aza makasi eh akoki kokota na nzela ya moto mosusu te pona ko humilier soeur Marie kaka na nzela na yo Ruth. Nazo lela ba page na nga papa miya tembo obenga Carine tika olela na fungoleli yo Instagram heure oyoki bongo mwa motema ekiti papa miya wana aa ndeko na nga tein ye mono pe aa journaliste aa na chaine YouTube na ye mais po mona kaka nzambe a toucha motema na ye ye moko journaliste aa na chaine ne mais a assistaka mambo asalaka na chaine na nga na chaine ekuta asala ngo te heure moko azwaka ba temps asala ko ba live kuna te epa nini epa na nga asalaka epuis ti asalaka so atalami mbongo ekoti eyaka compte na nga Ba ndeko na ngai. Ovanda boye. Associe na ngai na mundele. Akobenga abi Carine on m'a convoque. Wana omona epave na ba camarades basali soki bakesi na na la police kuna na Belgique bapesi ba kombo ne vu que bayebaki ye. Maman Carine on m'a convoque na lembi makambu na yo nga nanu na kenda kosamba te maintenant on m'a convoque il ya des femmes là si c'est qui là tu avais dit ta sœur a porte nga plainte maintenant il faut que je me eh yaya ozomona problème sur problème soki motema esuki soki mama nasala video nafinga bango mama soki ka olobi boye mama afukami mama olobi yaya kosala te kofinga te tovanda silence nzambe azali nzambe akobunda Nzambe azali. En fait soki nao mona maman na biso azo loba nazo yoka na pasi sikoyo nao yoka na mawa nao tala kaka ke ah maman na biso aza na courage te mais omona atelemi Carine okolia loso okolia fufu te maman lipa maman na biso abelaka makolo aokaka makolo pasi yoyebi ka age esi epusani maman na nga aza na 62 ans maman na nga abima makolo kote natekaka mapa epai na ye mua distance aolaka nga te Lobaka na miposa lipa na oliaka akangeli nga na ndaku atiki nga azo kende na malili ye moko osutuka 10 minutes maman na ndaku tobengi ye na telephone ona yo oluki olipa donc heure oya na lipa ngo nao koka nga kolia te donc pona nga je me dis que na ye poto na yo boma maman biso to na yo sali parce que aoko mona nga na pasi te et puis na heure wana ba ndeko ne baza nga pe na na ba ndeko ba Guy Mokonzi mais mutu assistaki biso alaki te à part ba fans A part ba fan nakomi kaka maman batie mbongo na kombo no maman akianze bakangisela nga mbongo ya ndaku nazua ndaku esuki wana te nga na meubla ndaku na nga lisolo kutu te na youtube eza na mbeli soki nazangi nalakisi la chine nazangi mbeli omoni mutu abengi carine namonaki ozangi mbeli zua 200 kende osomba Na mbetu nalalaka soki nako kende musika naza na ba sous vetements oyo ba fan bayela nga oyo nako benga neti maman Pauline Shako lelo te esali maman maman Pauline Shako akendaka voyage ao benga nga Carine olataka sous vetements taille nini ngabi ah ma Pauline na sous vetements eh si ngabi yaya oza mwana na ngai ata oboyi kopia taille ye moko a calcule ka taille no omona ayeli yo ba ba jogging ayeli yo biloko otala boye ba patia ba sous vetements Heure na olata yango est ce que mutu akoyeba que fan mutu atia ye na obosana keno ti na ba sous vetements eya pona olakisa biso hein combien de fois nzambe akoki kosalelo à travers kaka bato bao commente à travers bato ozo mona te po bato ozo mona peut etre bao koso heure eyinda boza te nga na ndo vanda epe paf bato banda otanga tout moment mais heure atia nga libanda namona ye bato wana te hein namona ye bato wana te nalala na bandako ya ba Michel oba ndeko na nga te Mais Michel wana anda otika nga na mbetu oyo balalaka ye na mobali ne, mobali ne na kin ye alali na salon na mwana ya bebe ya mukie nga na lali na mbetu ake asombeli yo na pyjama na brosse olali olamuki na tongo pyjama no yango brosse no yango lelo olingi olia nini tobima maman na bengaki maman Michel maman na okoki kobima te Carine to te na okoka te atiki yo heure oya ensemble ya beste donc en fait Nanga ovanda siko heure ovandi bongo kota youtube omona nde moto ezo pela kota omona kofinga batu banda obunda kaka ba fan tia libabe bala tondima yo yo otelengani eh poto esilisaka omoni ndenge osili ozala ete natikala komona ata ndeko na nga moko te au contraire omona mokili na leki na nga moko propre tanya mokonzi ba utilisa meme ye Boyoka ba voice ou pas? Ba chinois soki boyoka boloba non. Parce que omoni nga heure naopia conseil soki naotielo temoignage yaka po nalakisa yo ke peut etre kote okoti oyebi nanu te. Biso toleka wana yango toyebi biso toza na 6 ans de carrière. 6 ans de carrière nakutani na ba oyo babaka les hauts et les bas, mais ba bas yango eyaki ba bas mabe pe ba bas moko nayebi te ba bas yango naloba ya ah boyoka hein bomona donc bato kaka ya libanda te bafinga nga kaka ba journaliste te ba camarade kaka te bafinga nga bango mpe kaka te bayibilia nga na leki na nga moko azala na kati mais nakangi mpe nini nasilikelaka ye. Après quelque temps, je me suis dit: ah, nalimbisa ye, tozonga kosolola mpe na mwa disania leki na nga soki moto akekini mwa kolitani, parce que je me dis que diable soki alingi asala mabe, alekaka na bato baya pembeni na peut-être bato wana nyonso bayaki bacamarade, bayaki mosika, mais ye bayebeke aleki na nga direct, parce que bayebeke epa na ye eswanga makasi mpona omona ke moto akozwa même makila na peut-être osungo neti na libanda te. Mais malgré voice aleki na ngai ebima, oloba mabe na ngai, mais ezala na baleki ya bato misusu, bayaya bato misusu, basi ya bato, mibali ya bato oyo batelemaki kaka na bakokosala na bavideo mpona odéfendre nga. Par exemple, koloba basirana neti bapapa Matono, silo nayebi elongi ye te, namona ye te, malata likambo wana lokwa problème na ye. Soki nakoti YouTube, modèle YouTube ya ndopela, naokokoloba te, naokosala video te, nomona kaka réponse emati ekiti koto balobi. Donc na bato mosusu basoutenanga, babima, nayebi bango te, naka mpe na banimero na bango takonaka deya na difficulté obenga bato. Navanda na telefone na maboko boye, nakota na WhatsApp, efungwama te, telefone bloqué. Epave ye moto asombelanga sim, ake déjà na nini, na réseau, abengi déjà na réseau, abi ezalaki sim nasombeli na kombo na ngai, eza sim nanga na osalela yango esu te, bobloquer. Navanda na telefone boye, telefone esone te. Naomona message ekota, ntinga telefone esona heure nyonso. Oh, nacliquer boye, nakomi lokola libongo yani de botala telefone yani yani obi telefone babloquer nabi yani. Nzambe, na okufa soki esu babloquer kote kutu bato baotinda mo bawestonga kote, bato bazosunga nakosola na bato ndenge nini? Simon asala ya Belgique, moto asombelanga yango, mwana suka ba Michel Oba, Michel wana kaka lipasa betishako, mwana bango asuka na beya lokola liboma. Bon, basérie wana na mama 5e vitesse, abunda bitumba, bebiso esalamaka na 5 heures, 5 heures oza ya kolala kuna la Chine, balali te. Me bandeko nanga bazalaki même na Kini, baobenganga kutu même pas que Karine courage, ndenge nayebeli mpe bango na motema, baoloba alekisi, azwi. Me bandeko na ngai ya makila, entourage na nga, me bango bamonanga te wana neti mare 5e vitesse, nayebi elongi nete ti lelo, me bango bamonanga te, bandolala te. 5 heures du matin, omona moto asala émission, bachinois bazobenga, bazorépondre, kofinga ezonga te, ekita. Nga moko mama maloba naokoka te, naki na position de faiblesse, naokoka te, parce que mboka mopaya, nayebi nzela te, nabanda na gauche to na droite, naza na papier te, donc naza en fait eloko te. Mais Nzambe azali kosunga nga à travers la chaîne batike ngai. Leki ya Michel abima na kwe na kombo asombelanga nsima ye, atielinga, batielinga bacrédit. Nakomi kobenga bato, nimero na nga France eleka te, bobenganga na nimero ya Belgique, bozwanga a bozwanga a na banza oluka ndako. Naye nanga makambo akotisa badossier te, il faut kotisa soki badossier banini, naye makambo wana te. Moto asunganga, tantine Lili, Lili complice, ye moto azwelanga ndako wana na ntomba. Tantine Lili azwa badossier na ye ya mosala, toyebana te nano, tomonana te. Pour la Chine, oyebi kenga akosala bino te, tomonana te. Tantine Lili abenga Polingo kitoko mpe tai mpe nyonso, yebisi Poli namonako, namonanga Karine abwaka mpo nalingaki mingi, mais naokaka kaka Poli akako Poli abi te, wana yaka image ya mosala mwa malamu. Tantine Lili abipianga nimero, me bapesa tantine Lili abenganga, naokoka yango sona ye te po yebi nga mpe fan nayebi te. Moto kaka na na Belgique, naoluka ndako boye, bayebisi moningi ezala ndeni deux chambres, salon boye. Ok yaya, tantine Lili asenganga mbongo badossier te, eloko te. Navanda na France epa leki na nga Linda, bamaka bibi boyebi ti leki na nga Linda Kumba, nanga ovanda epa neso na ye France wana, maka osala baclip na nga, balaisse moi tranquille wana. Déjà baproblème bozomona nga tioko ebele, mais navandi. Navandi epa Linda, tantine Linda atindela nga video, osepeli na ndako yaya? Heure wana basepelaka nanu, namoni ndako nao mur à verre, nabi bako changer peinture, nabi tantine ya polele oyo ya kokota mbala moko oyo kaka ba mama nana oyo ba papa efemi oyo ba mama Godelivo babimisa mbongo ya garantie yaya, oyebi mbongo ya poto, oyebi mbongo ya mosala ya poto. Mbongo ya garantie ya ndaku ebima babi avant okota il faut ofuta deux mois lisusu ofuti deux mois garantie opesi avant sikoyo kokota na ndaku il faut ata mwa mbetu mwa garde robe mbongo ya garde robe lisusu ya ba mbetu babimisi et puis eya teke bango bazo oblige nga somba etel te bayebi so yo moko kende kotala yebisa biso olingi ya montane donc natali natali garde robe ya 1500 nalingi ngaka garde robe 1500 ebima epa omoni bato oyo ozomona te wana rit mwana ozoyeba te. Nasomba biloko nyonso na ndako ya kuna nga na mbongo ebimi na poche na nga te, na mbongo ya youtube te, na mbongo ya bafani ya bachinois oyo. Navandi na ndako pendant 7 mois, eh pardon, pendant 11 mois na ndako na nga, tout le jour naliaka, tout le jour. Naa na bilamba oyo nanu nalata te. Mami Nzau abeta tour amoni ensemble ya veste ekoka nga. Ya Kaini, soki moto aya Belgique yebisa nga ensemble ya veste eza. Mama Nancy, mama autorite kuna alingi omona sapatu moko te. Ya Carine, namonaki sapatu moko soki moto azoya na donc je te dis que Nazala pe nazalaka gate na la chine donc soit ata na famille na nga respect lelo ekota parce que nayebi que kala mingi te ya Judith auti obenga nga na ye Tarsis oyebi abenga po ani eh Carine tomoni oposte maputa modèle ba chinois baosomba maputa eh Carine donc pona koloba ke na bango moko ba baya na nga elekeli bango en fait ba chinois bakomisa bango bakoma na complexe moko boye ba bandeko na nga mais devant nga bakoma na complexe moko bayebi ke Carine a reçu ya biso te. Bayebi ke soki basimbi ata famille na nga basimbi non yo oloba na la chine, la chine ebalukela na famille oui donc bayebi ke Carine akoma na batu ne moko boye soki baosolola nga Carine tolingi osala boye mais eh yo heure bakoloba no oloba kaka otuna batu no nga bi oui po nga na bango batu ya membre ba mama autorité wana ba mama boite no nga na bango meme morale heure eyindela nga bazalaka et pourquoi soki eza esengo bazala te donc soki likambo il faut natuna nanu bango. Famille na nga oyo babota nga tokola na bango bakoma na complexe devant nga parce que bayebi ke Carine osima ne aza na batu tellement que eh, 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 eh. tosola na ye kaka bien soki toza na besoin bato yango plus tozala na ye kaka bien mpo ye so asoli na bato nde baoyoka me bato wana nyonso neti namona bango te bachinois nyonso na bango bakokomante ebele tomante liboma Carine liboma mokonzi Stephanie wana kaka ya ba piste na opesa o o comprendre comme place ni fan na oki okenda yo oyo ozo répondre bongo. Nga na na ba fan koleka na ba musicien, naza na ba fan koleka na bato ya theatre po nga ndenge na osali libala ndenge na tie uniforme omona salle ndenge eyinda na uniforme. Mais soki musicien moko obala lelo atie uniforme omona pe ntango mosusu bato baosomba baza te, bato batongisa baza te. Nayiti tika kosakana ko mwana. Donc pona koloba que navandi na ndaku heure nga nazui mobali omoni mobali na nga Felix toyebana depuis kin mais bongo bongo likolo likolo heure tokomi na poto sikoyo tokomi serieux calme bato nyonso na bayeba ye na bango te na mama na nga ayeba ye te bato ya liboso bayebaki ya ba fan oyo nasololaka nabengana na bango bamaka bamanana Parce que bango quand même tomonana trop soki naye Paris. Carine yo oza na Paris deux jours ozobenga te na bate nayaki na papa. Ah papa nini wana? Yo oza na papa nga biaka nalingi nango présenter na bato te bino mo ba chinois boyebisa nga soki nazui mutu nabombaka nayela bino mutu ya serieux. Donc lokola toyaki na kini likolo likolo awa na poto nazotale nanu après na opresente yango wana na obomba. Bayebaki mais mama abotanga ayeba ye te. Bango bazalaka kaka mpona ba consulte. Carine lokola olobi olingi ye pour preuve bomona ke heure na niata ndako oyo banani baniata bandeko na nga ndeko na nga moko na aniata te mais omona mama Lokola Nzambe apambola nga à travers bango. Po meme ata mama na nga obela, se nayebisi bango mama obela, ba bato wana mbongo te, bomoni soki oza na France olingi ozonga ba fineli yo mua 300. Nayebisi yo pe bien oyo ya mama wana mama Godelive Mujinga. Carine naa na mbongo pe yo te, naa na mbongo te mais 300 wana ya mama. Heure naokende napesi pe mama na nga nalobi maman eza ma Gode mutu atindeli yo aza mwana membre. Hum? Lelo nga naobala yo pesi famille na nga mutu ebalisa nga yo pesi ndenge to peut-être soki toki tosala feti to ni non nga papa na nga na akufa Maman na nga asalaka te donc yeba sikoyo ke to ta sikoyo soki famille etia mbongo yo riti yo sikoyo yo katela nga neti ba ndeko na nga ba ba jeune soki ba bi batia mbongo ya fete bao balisa Carine bao kotia ba combien po yo moko oyebi na ba kin yana misala eza te naa na ba ndeko ebele oui naa na famille mais na kin misala eza te nao benga famille na kin allo eh nazo bala to nde toyamba ya belle famille na benga allo ba ta mwasi to yamba belle famille na nga a na poto sikoyo eza ndeni nde balingi babala nga to cotiser botia mbongo toyamba bango non se yango te Po batu ya kini nga kunde faut natindela bango mwa ba 100 ba 200 sikoyo yoka eloko nalingi nayebisa yo ba chinois bao balisa nga tala omoni ba kote na okende na soki oza na matoyi ya koyoka soki oza na motema ya kondima soki oyoki te maman nalingi na informe yo kaka ke ozo kende koboma carrière no sans que oyeba po omona ke okende koboma ngo tala kaka ba nombre ya ba abonne na chaine youtube o comprendre que eza na batu mosusu neti ba fan ba touchaka bango te. Nga ba maman wana ba bengaka nga kaka ba fanda na la baronne ezo zanga nini yoka question yo pesi bana ba famille te bana ba problème te baa na ngo mais eza bolingo pe nzambe azo touche mitema na bango azo donc à travers bango yo pesi batala batu mosusu te kaka nga pona zani pona na tshoko to pona leki na nini non Yaka batali comment batu nionso batelemeli muana baoyokela nga mawa yo sikoyo ozopesa ata batu posa baokela yo mawa te Ruth donc yo olingi olakisa biso ke yo okoka ah yaya na youtube oyo yo yaya kokoka mutu mosusu tango mosusu eh po asala video nde nga nalekaka kosenga ba fille ebele basalaka orgueil eh bakaka na kuzu tindela nga sapato olati kitoko tindela nga mais nga asala yango publiquement Nayokaka soni te pona nzambe wa biso oyoki nga soni nga pe nako yoko soni nazo informe yo lelo ba chinois mutu bazo balisa nga nde nao loba boye ba famille na nga bao tala famille na nga moko te oloba ke atie 10 euro na libala na nga pe libala ngo haa ozo yoka wana sango he na heure nao loba na tie mayi na monoko te papa na nga akufa atika ba mapangu nazua argent de poche te parce que nga na longwa na famille kala balongola kombo na nga po nazalaki parmi bana oyo bayokisaka famille soni Mais lelo nakoma reference nga leki ya Carine mokonzi nga yaya na ye yaya na nga Yannick avanda na batu na bar abengi yo appel oyamba kaka boye ba mwa fini video otuni eh Yannick nini yango ofini na video na na mbetu petit na nga na na ba moko ba ndima te kwa sœur na nga yango wana ba mona appel video na voix ba ndima te mais toyaki na ba Yannick aza na kini ake na nga waye Mais c'est parce qu'omona toyaki na Carine awa akati ba classe abandi ba vie na ba musique ya ba emission aokisi famille soni azui ba ndaku akenda tokipaki ye te balala basutuka Carine abanda poto balali basutuki Carine akoma oyemba balali basutuki boye lelo Carine obala yebisa nga yebisa nga nde mama mosaki mo esukola elongi te toza ensemble na ba chinois Pe na biso nao sala nga makasi na nga moko na kosi elongo na ba chinois donc pona koloba que enfin nzambe akoki kolela na bango avoue te ba chinois pe ba pema moto mosusu azwa nao charge ya Carine lelo na bengaka lisusu ba maman wana te ke mbongo ya ndaku esila na bengaka bango lisusu te ke manga bibi nazoka nzala manga bibi ninio esili na ndaku na benga lisusu te Papa efemie mbongo balingi bakata nga internet. Lelo sikoyo tokoma kosolola makambo ah nasala wana bakota combien ba invitation yango eke omoni niveau masolo nde echange na la chaine donc mpona koloba ke bamemaki nga pendant un temps nzambe aoki kolela obi non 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 awa sikoyo badepose Donc eza esengo na bango place bavanda ba ta bamona ke tozwaka Carine oyo ndakala malgre boye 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 pe lelo nga Bashili mutu ezo balisa nga donc soki nayoki kanda makasi na ba super wana kutu nakoki pe 10 paire wana mpenza tokaboli yango mpenza 5 ba mama autorité te, ba mama autorité bazwi 4, 6 eke na bana membre ete ba mama autorité bazwi 4, bana membre bazwi 5. Ba mama boîte noire bozwi ata moko, bokaboli te. Bino boîte noire eya nao bebe, eya nao ya sika mpona bakanda kaka. Oyebi nga na capable oyo bakitambala bamama la Chine. Mpo bango bamoni mpenza babana nga, bango bamoni kaka bao te, bango bamoni babana nga mpenza. Ezoyinda mpenza. Mobali moko boyaki na ye abandi oyo baproblème na YouTube, atelemeli yo, mais Bachinois baotala faute na yo te, bango mpe batelemi, ekomi mate kita ere na to mosusu ozanga eloko oloba. Bato ya bongo lelo nakomi mpe koseka, nakomi na kimia, nakomi ya mpe batuna ngai esu te: "Mami, olie?" Mposo nayaki mpa na mami, olie? Batuna nga bo ah, batuna ngai esu te mpo bayebi ke Karine ozanga eloko olia te. Bafili aza soki problème eza kotuna bafili. Tokendaka na biso Belgique, toki mambo mosusu, nomoni Majaki abi te, nayamba beau-fils na nga, nayamba ye boke. Majaki alambi, me mobali na nga nano alia kutu ata na ndako ya mama na nga te, ndako ya mama na nga Charlotte. Mobali na nga na alia te, nakota ndako ya Majaki, alia mayamba bamana na awa na bama producteur, ye moto alambela bango. Moni jour bamana na boya awa, ayebisa nga: "Chéri, nga mona okota cuisine soki nakosi, Nzambe ya likolo." Bamana na ma producteur basolola na ye kuna salon te, bamana na bazwa bakiti, bayo vanda na cuisine, parce que ye moto anda olamba, abi aolambela bango. Donc mpona ye aolambela babokilo na ye taka na nga na Feli. Feli aleki nga na olamba barepa mosu, nga na ye bolamba te. Papa aza moto akolamba kutu ya baje te. Jour baya na ndako, ye moto alambela bango. Donc c'est parce que ayebi histoire na nga, ayebi ke baoyo wana nde baoyo ya ye. Bango bayebisaki papa a ozwi ye, eya butu moyo omona biso. Sikoyo nakendo na Bible wana, eyaki témoignage na kimosuni. Bible ye po kama sœur Marie, soit disant sœur en Christ, hein, Rit osisa lelo so otangi yana signification ya kombo no Rit. Est ce que oyeba yango? Chinois moko atangela nga na Rit 1, Rit 1 verset 10. Benga na WhatsApp na nga Belgique, eh. Moto aza na Bible, benga na WhatsApp ya Belgique, luka Rit 1, Rit 1 verset 10. Chinois moko atangela.